Ça va? Ola heure na Kisasa to heure nini na Kisasa? Kisasa ye Kisasa, mboka kotika mwasi te. Na 6h30 heure ya Kisasa. Nameka fona bwaka live par rapport nabwaka live ou quoi? Que je bwaka les lives ou je fais comment? Dis-moi. Voilà, bonjour et bienvenue chez nous, Vérité News officielle à la télévision, à la présentation, ce bel et moi, votre humble serviteur, Dekaré Bachia, l'homme de Boya et Marambo Ezali. Grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format plutôt que vous nous suivez sur Vérité News officielle. Vous nous suivez depuis vos téléphones, vous nous suivez dans vos tablettes, vous nous suivez dans la télévision, vous nous suivez par-ci par-là. Je vous dis bonjour et bienvenue chez nous, chez Vérité News officielle télévision des Karibashi, à toujours 1m70. Garçon ya sango telaka mobali ya sango, mobali ya sango, nga na garçon telaka mobali, mobali ya sango, 1m70, l'homme de boya et makambo ezali. Je vous dis un grand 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 merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Boya et makambo eza. Voilà, je vous dis un grand merci à tout le monde qui nous suit, qui nous soutient de loin comme de près, en commençant par celle qu'on appelle la seule, l'unique de mon cœur, Madame Jackie Powa, c'est Moujaki, na babi bazwa bango nyonso. Bakoki mpe kokendekende, Mujaki na tikala, batikalaka Mujaki na Mujaki na mingi mingi, faut atikala po azalaka madame na matière ya bamadame. Soki waka madame, il faut ozala poes, n'est-ce pas, Madame Jackie Poes Mushakina? Balobi aka na problème ya balivret parcellaire te, aka na problème te, aka na problème ya balivret parcellaire te. Ye asombasomba, tika kosomba na défaut. Donc Madame Jackie Poes Mushakina, la seule, l'unique de mon cœur, merci beaucoup. Un grand merci aussi à Anne Ndengwa, Anne Tekwa, plus de 30 ans na poto, asala plus de 30 ans na poto. Babi awa oleka te, awa oleka te. Galena d'amour de mon cœur, je te salue. Qui encore? Christévi, je te salue. Iguette ndeni nakomba Iguette kaka kosukosu ye. Qu'est-ce qui se passe? C'est que Iguette faut kabela mbongo, c'est que Iguette Mutuku faut kabelanga mbongo mpo ninga na komona ngo kosukosu yenga makasi. Iguette Mutuku, somela mai, pardon, somela mai. Iguette Mutuku, nomela mai po mpe na mpe na bapasi no na futi nako ya bato te. Iguette Mutuku, YouTube ezofuta te. Oh, comment expliquer là comment Iguette kosu makasi? Mais qu'est-ce qu'il y a? Il y a un souci chez Iguette ou quoi? Iguette Mutuku, je te salue de mon cœur. Voilà. Merci à tout le monde, merci à tout le monde commentaire biso. Vous êtes beaucoup, vous êtes nombreux à nous suivre sur chez live, des carrés. Je suis vraiment flatté quand je vois que les gens appellent mon nom par-ci, par-là, machin, zo mata. Et là, ça que nous sommes suivis, là, ça nous fait un bon travail. Eux, ils ont pas bateau. Je dis un grand merci à la Chine de Karine Mokonzi. Merci aussi à bato tout balingaka des carrés bacha. Merci na ba Abakouk. Babakouk nyonso balingaka bino, Babakouk ya sila bisalo. Babakouk babenga babinango nga alinga na ramda bela. Oko batianga na bela, soki tosala ndeni, tosala ndeni. Baku babengi babina batianga na bela, mais c'est que moi je sais, Sila c'est ma sœur, baku ba famille nanga, Bellevie c'est ma sœur, bafamille bota ba famille nanga. Donc Bellevie, Sila, ce sont mes sœurs, on alingaka mingi. J'ai pas intérêt ya kolobela o malamu mpona des avantages ya boye. Je profite pour l'occasion pour s'excuser chez Bijou la reine, Babingomba Kilimanjaro, l'absence nanga na matanga ya ndeko. J'étais vraiment très occupé, mais courage, courage, courage. Eza nzambe biso nyonso, nzambe asunga yo, apesa makasi, bon rétablissement aussi na yo. Voilà, je profite de l'occasion pour aussi pour présenter nos sincères condoléances le plus attristé na princesse Illustra, princesse Ilunga, princesse du trône, oyo auti kobungisa petit frère na bango, le cadet na bango, nakoma Ilunga, auti kotika biso. Nous sommes de cœur avec toi, princesse. Nzambe a assisté yo. Oyo babi princesse, babi princesse asala théâtre maboki, Illustra, auti kobungisa petit frère na ye. Donc nous sommes de cœur avec toi, princesse. On va faire tosala mpenza effort ya kozala wana pendant baobsèque ya petit frère. Totala nano mpenza ata toya mpe na veillée mortuaire, toya mpe na enterrement, parce qu'on doit vous assister, parce que nous sommes la famille, la famille est sacrée. On n'a pas le choix, on doit vous assister par rapport à tout ce que va vous koleka. Donc courage à toi, Nzambe consoler famille mobimba, Nzambe aza mpenza au rendez-vous, Nzambe mpenza azala mpenza centre ya makambo nyonso oyo koleka wana, au nom de Jésus. Donc voilà, nous sommes de cœur avec vous, la grande famille Ilunga, la princesse du trône. Voilà. Joyeux anniversaire et bon anniversaire de tout babotama lelo, que du bonheur à vous, longévité, prospérité sur votre histoire, que vous prospérez à tous égards, le plaisir de mon cœur, que le talent vous met au large. Donc je suis joyeuse et bonne fête à vous tous. Voilà, j'ai dit aussi quoi je peux dire, il y a quoi comme information? Il y a quoi comme information? L'information reste toujours dominante par grand concert de Fally Ipupa oyo ekoleka le 29 octobre. Bamata bakita, bamata bakita, mbula ebeta ebeta te, biso tu bokula bokula ntina Stade de Martyr to tokosoutenir. Balobi tobloquer bajaloux, bafo toblokaka bajaloux, il faut toblokaka bajaloux. Bajaloux bazalaka, bajaloux baza par-ci par-là. Bino bajaloux, oh jaloux aza partout. Jaloux kota nde bozolia, nde bozolala, nde bozotambola, nde bozokoseka. Jaloux faut bloquer ye. Faut Nzambe apesa ko don ya kodétectaka bajaloux. So komaka oyo jaloux, oyo jalouse, oyo longwa eleti. Nalalaki, nalami noma na lichere. Oh, osala biso bongo mpo anini na YouTube oyo, na YouTube ba obengaka wana bato baya ye makambo eza. Nalamuki 6 heures, nalalaki kaka na tapis, nabele mama na mbeto, nalali kaka na tapis journée butu mobimba molunge na Kisasa. Koko ekende zonga moyen te, ngabi te, fana na tapis mpona naza makasi te. Nabwaka nakota, nakota wati yango songo akoti réseau sociaux na ntongo seki makambo eza. Nga de kare bashia mobala sango na koloba, nabwaki par choc na tie 1 mètre 70 boye, nadégage couleur moko boye. Garçon tika par choc boye, ntangama ndefu ekangama boye, leloko oyo eloko evanda na sambanga boye. Nakoti réseaux sociaux na ntongo, nga kota réseaux sociaux na ntongo te, mais putain quoi, nakoti réseaux sociaux na ntongo, nakuti matière. Nakoti réseau na ntongo, nakuti litière na biloko mpe so litière na ntongo boye ndenge nini? Est ce que batension ya bato c'est bon? Est ce que batension ya bato ça va? Est ce que te bana nzambe bashibele ndenge ezosala succès mikolo toke yokoseka na bango na nsima batikali kotongo, yokovanda na bango na nsima batikali kotongo, toke yango tobenda nzoto, bendango bendango awo benda fo benda na ndenge benda obendi bakia ozonga koto obendi benda boye, benda nzoto na benda nzoto te, fo benda nzoto bien. Eza nzembo te yaya. Ezalaki ndoto, lelo ekomi ya solo. Kolela la Chine, lelo engani esengo. Ndoto tolota kala, lelo elati nzoto. Nandimaki te, lelo solo nandimie. Jacob alotaki ndoto, sanza kogumbamela ye, abosanaki ezalaki kozaba Nzambe. Joseph alotaki kaka mpona ndoto, abotaki okonzi kaka mpona ndoto. Ndoto mosusu ezalaki ezokabela ye, abosanaki ezalaki bapromesses bomo ya Nzambe. Joseph alotaki kaka. Biso oyo tokobonga, bamata bakita, bamata bakita, basala bacomplots, badéclarer, bakoki kodéclarer, mais biso badestinés faut tobonga. Biso badéclarer, Nzambe abiki mwana oyo il faut abonga. Bamata bakita, mwana oyo, peu importe mokili elobaka, ma ye ngasi nalobaki ye akobonga. Ezalaki ndoto, lelo ekomi ya solo. Kolela déclaré ebongwani esengo. Ndoto nalota kala, lelo elati nzoto. Nandimaki te, lelo solo nandimie. Ndoto nalota kala, lelo elati. Ifuna yembe no nzembo ya ndoto elati nzoto. Lelo liyembo bobi liyembo bozoma liyembo, bozwa liyembo, bomitalisa batension so tension so akita lie mungu, attention mathieu ezongi na terrain esika esengeli. Yo faut tension bino, faut tension ezala d emati 22. Bino boselaka chiffre d lelo, boyebini balata chiffre d. Soki tension ventilateur nalobi nini molungi mpona sasa vraiment courant national ventilateur tiena eloko yango epupola ebeta nao likambo yango. Soki tension lelo eza ebele 22, soki eza moke. 2. Lelo toaka bato ya chiffre 2, to chiffre mosusu te. Lelo tolali kaka na deux chiffres, to na chiffre 2 na chiffre 22. Chiffre mosusu eza te lelo tokoutiliser à part bachiffre wana. Botangeli nga na Moura yawa, Moura yaka, mon frère Moura que j'aime beaucoup. Tiens, s'il te plaît, j'ai envie de toi. J'ai envie de savoir, quand tu fermes les yeux, est-ce que tu vois que c'est moi? Oh, la petite Soukali. Nzambe. Nalali, nalamuki boye na ba 6 heures, soki 6 heures, soki combien na komi mpona Kisasa, soki so 6 heures 47. Nga akota d'habitude réseaux sociaux ero na ntongo te. Nalamuka boye, nabwaka miso na réseaux sociaux, nabwaki miso, namoni basola Jonas oyo Karine alakisi elongi ya mwana ye. Ngai oh, nasalaka, nasali, nabengi nano Kofax, wayamba te. Noko Kofax, je te salue. Baleine de la Presse aussi, je vous salue. Nabengi mba moko, nasali mba moko, nakomi nabwaka miso na page nabwaka miso na page boye, nabwaka miso na page nabwaka miso na page, namoni Karine mpe kuna: "Félicitation HK, mon bébé de bimi bimi, machin machin." Sikoyo bato lelo na deux problème ya bato mibale. Bato nyonso bayokaki bébé aza bébé ya silicone, existaka te, aza bébé so lokuta so mpe ndenge. Avant tokóma no na dossier ya Christelle, po tokóma mpe na dossier ya Christelle, toya boexpliquer ngai nanu mwana wana seki aza en retard ketolo babongo ti quand bazozo. Tension, c'est bon, bwatosana to analyse, parce que komona bébé nde babwaki na page bongo, seke bébé aza na mai, eza na makila. Ocomprendre kaka bagarçon analyse, komona bébé wana nde aza wana, seke eza mai na makila. Donc on suppose aza mwana ya solo. Siko bato babaka aza bébé silicone, où sont-ils, où sont passés, où sont-elles, où sont soki nini na français? Mponga na 6 heures français ekimaka par rapport à game akala binami naboyoka machine. Bato nyonso baki bébé aza bébé ya silicone, bokenda boyana bopesa explication na besoin explication, s'il vous plaît, mpona komona bébé wana aza bébé normal, aza bébé existaka. Donc soki aza en retard, seke eza en retard, mpo tokosala détail ya bébé silicone, tokosala détail ya bébé baposte kuna abombrie na débat te. Babaki ke en retard exista te. Botagele nga Moka, botagele nga Raisa, botagele nga so yaka nani, bato basala live kuna na bapoto wana. Nene ya pe faya, nene mpe aza mpe licher. Namoni nene ya pe faya na lisusu Ivete. Bato kutu ondire kutu ye kutu na bango atiango kara Ivete kutu, entre parenthèse, na bobengele te, bobenga Ivete, bobenga ye baaméricain baya na bezo, baaméricain bazala liboso, bamorada bazala koto, bato ya Raisa bazala na droite, bamosusu batelema na nsima. Yo te, bino te, bakote baaméricain na nsima, pa mama baaméricain aza te. Bino boreprésente mama baaméricain, bobenga bafanatike ya nene ya baya, s'il vous plaît, na bosenga bango baya liboso. Siko toloba mwana wana baposte kuna, c'est qui ça? C'est le bébé de qui ça? Ça, c'est le bébé de qui ça? YouTube oyo, YouTube oyo, tolali kaka mama boye, kaka buku to ete ebimi oh, parce que trop c'est trop chaud chaud. Oyo bayebo tala kozela non, to analyse oka mikolo. Karine alaka bino, abombe bino na kati ya sani, abike bino bokomona retaka ntina inani. Alali, alangi bitia boa bandeko na ye, bokokufa na tension bongo mpe te. Boa bandeko fo bomona mwana abota, abota azali mine na réseaux sociaux, bafingaki sita na réseaux sociaux tututututu, mais il faut batombole mpe kaka na réseaux sociaux. Lokola Nzambe yango ya réseaux sociaux apesa ye mwana yango ya retard, il faut mwana yango ya retard azala dévoilé. Yango alakisi biso mwana. Où est le problème? Où est le problème? Nde fo moko tata na monoko Nzambe mpona kati. Où est le problème alors? Où problème? Wesh wesh, où est le problème? Wesh, problème eza na partie nini? Boyebisanga nono, problème eza wapi? Problème eza wapi? Boleli leli, boluki luki, boyoki yoki mawa, bosali bacampagne, bosali baémission, bokotisi ba 5000 $, ba 4000. Raisa akotisi mbongo, abakisi mbongo ya kofutela bana klasi. Donc makambo ebele ebele. Mais ntango ozwi susu nini, okoma eloko nini, ozwi su lichere, pourquoi kocréer makambo bopesa Karine merci? Ale, pesa Karine, loba merci, merci beaucoup. Henrietta Kiguli. Mpo bino, il faut bomona bongo. Bino bokovanda une année te, une année c'est trop, une année c'est trop. Il faut elongi ya mwana ezala dévoilé. Soki tosala bacritère, bato bamama, soi-disant bamama bamema zemi na Poto, oyo bakeza bebe, mama abenga epa ya Demer, si lelo na kanda nwe biso na Château Rouge, koto totekaka bazemi ya modèle wana na Château Rouge. Bamama basala na Château Rouge oyo batekaka bazemi ya lokuta, boya koexpliquer nga siko zemi ya lokuta eboti mwana ya solo ndeni. Vous blaguez avec des gens, hein? Vous nous prenez comme des imbéciles, comme des idiots. Yo, na réseaux sociaux, na réseaux sociaux oyo, bato baza baidiot, bato batala biso bazala très intelligent que nous. Biso bakuta tango baprendre bafrançais, bajeke ebimaka na basa bale bala, ekendaka compliqué. Mais bango abeke oyo alobi français mabe, alobi français malamu, ayebi oyo oyo papa na yo so, batata na bamama na bayeba molinga na réseaux sociaux te. Moi, j'ai échangé avec un Abakouk, aza responsable, responsable ya responsable. Abinanga boye bonga oh na makambo, bafanatike mpe bapapa na bamama bazala na kati ya makambo oyo ebeyi te. Ebeyaka bamikolo, baba ya mike na bana na batata, batata bavoi minene ekota mpe na shosho mpona makambo baki na makasi te. Boya kotagele nga, bopianga explication ya zemi ya silicone ekomi mwana ya so. Po to na deux parties ya émission, to na partie 1, to na partie 2. Mpo eke bongo oya Wengeti, oya YouTube ya lichere, oyo ya lichere, lichere mpenza kana oyebi biso ya mpenza lichere, lichere mpenza oyo doso eza lichere, ya lichere eloso te, ya mpenza lichere. Nde sikoyo ezalaka likambo Karine avandaka, avandaka, alembaka, amonaka ndenge ya kolakisa bana te, alobi te bana mwana fo amonana. E bato ebele bandimaki te Kareta ye wana, mais bato mosusu bandimaki. Ezalaka likambo mamae, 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 mamae. Le faut tosala baémission boye, il faut bongi tokita na potopoto, tobaluka, tolamuka, tovanda mabele. Tala eske lisolo oyo tane elala. Tala, Nzambe alola boka nde dossier Henriette ebimi na shosho. Olga alali, wachese babeta Olga alali parce que aza na bato bazosala baémission la con wana, baoya na dossier oyo, babalola, bakomisa te eza Henrietta. Pour votre information, ye moko mama Henrietta tia na page, ye moko mama na Henrietta, ye moko mama na bango mukaji, mwana mukaji mubwaka mu photo mu page, tolekela lekela. Ye mo mama ba Henrietta bwaki page, ye mo mama Henrietta bwaki photo bike te par rapport à game, par rapport à makambo etali, par rapport à gara binano aboyika machine yango fona bwaka page, abwaki na page yaya abwaki tena fona bwaka na page, parce que nabwaki na page ekoma, il faut, c'est une obligation. Bamata bata, c'est une obligation. Et je dis et j'assume mes mots, c'est une obligation, ça vous plaise ou non. C'est Décarré Bacha qui parle, c'est Décarré Bacha qui parle. Mobali ya sango nga non loba eza Henrietta, je confirme et j'affirme. Bobengelanga mama leki na remplaça mama ozangi mwana bolingo ekomi. Ata bamama leki bazalaka kaka. Obenge bamama leki baya tita liboso. Obengelanga mama leki ena remplaça mama. Aza mwa te soki azangi mwana, azanga te soki azangi mwana ye. Bolingo ekili malheur. Ozoboma nga ndenge esali yanga motema na susi, bolingo eza sili koti ye, kolemba te, kobulu te, soki ekokanga yo ndenge ekangi yanga motema na susi ya ngai, bolingo naleli ezoboma nga ya Paris, ezoboma nga yo maneke ya Paris, ezoboma nga yo maneke ya Paris, ezoboma nga yo maneke ya Paris, ezoboma nga likange bashiya azoboma nga. Sikoyo Mura, moto balobaka Henriette existaka te. Quand tu as vu la photo, c'est elle ou c'est pas elle? Réponds-moi en commentaire. Ba fanatique ya Amérique, ba Amérique, vous avez question pour répondre. Répondez-moi en commentaire, s'il vous plaît. J'ai besoin de vous. Naka bio kala ba américain. Batazua. Raissa, yaka lichere ye. Eh, Raissa lichere ye yaka. Yaka. Wana na problème te, vanda na live, sala live à 2 heures du temps. Nde omesana comme d'hab. Sala no live. Henriette no babwakelo page, babwakelo photo na page. Ye moko mama bamuta poste ye. Oh. Ye moko mama bango abote abike wana Henriette. Bo biso tokokota doute, tokota doute ndeni. Tokota ndimi ke eza Henriette. Parce que où sont où na pe na français ozoboma nga. Wapi bato oyo? Wapi bato baki ke Henriette exista te? Baza wapi? Boza wapi? Boya na première rangée na kiti ya liboso, bozwa bakiti bovanda. Wapi bino? Boza wapi? Bino bosaka na bato eh? Yaya, yaya, nde toza na shosho awa, nde toza na shosho awa, balobi na biso eh, yaya, efina beto na poza neti olala sikoyo na oloba ya kwa yango nalamuki ntongo no nasubi kuma suba ntongo te fo nazali olala boye. Eh. Sikoyo namoni débat moko eleka kuna na réseaux sociaux kala ntongo, nayebi soki photo bapubliaki r natalaki kuta nombre des heures te. Namoni kaka photo bango mpa masolo ya Jonas na ye mpa Karine ye moko o Karine apublie mwana Christelle. En tout cas bino blaga ya bato, Christelle azala mwana modèle wana basobota na evi eh bino bao bayaka ba information la con, bao bayaka ba information bidon, bao bayaka ba information banale, bao bayaka ba information thérapeutique, so information terrassée. Boza boya, venez ici. Oyo bata venez, bayeba komassacre information, bayeba kobebisa baréputation baninga. Boya eh bilongo barivatas fatable. Oh. Sikoyo ntango bino bozo comprendre mpo toa na shosho awa, toa na shosho, na shosho nde toa na kati ya shosho boye, bokosangisa makambo te avec beaucoup de respect, na respect ya bakarine, na respect ya baevi. Bokobeta bakoma baevi te. Baevi abima maréchal na YouTube, aza le seul gars oyo akoti, abunda, aganye mpe azwi babinduki, atelemi, abibi: "Oui, je suis l'homme qu'il faut à la place qu'il fallait." Oh yaya, kole bino bebe elenge ya YouTube, elenge ya YouTube. Oh, mwana Christelle baposte ye, eza mwana Karine te, eza mwana Christelle. Yango boloba Christelle oyo wapi? Christelle Fernandez to Christelle nani? Christelle nani oyo bobeta kombo? Christelle nani wana? Nga yebana mwana Christelle oyo wapi? Christelle yango ya shosho ayebani. Christelle nini? Mpona biso tona Christelle tokala Christelle mamo atika te evakala poto kuna. So Christelle nini booloba na YouTube? Christelle nini boolobela na YouTube, eh? Vous parlez de quelle Christelle, wesh? C'est quelle Christelle vous parlez, s'il vous plaît? Vous avez besoin de voir l'enfant ou quoi? Ou pas? Ça, c'est le goût de ça. Le goût de ça. Eh, eh. Eh, abaluka na mbeto eh, na tapis. Un garçon ya tapis. Ah, ngai apres Marie Louis Royal. Ah, ngai garçon ya tapis eh, par rapport nde tomoni beba ngeta sika na baluka na pete no champagne na pete no siko Fanta. Bobi Fanta Kisasa ete vita ba bata poto balinga mi vita na pete no vita la Kisasa. Oyo bateka 2500 munene grand format. Boyebi yango ujana ya goûter fana ya munene mpenza grand format. Fana pete no ujana vita la munene. Na bwaka wana star story. Naka garçon ya vitalo. Oh. Nga naka garçon ya vitalo par rapport na reta boto mpo mema masanga te na koti na garage. Eh, kona garçon ya garage mema masanga te. C'est quoi votre problème en fait? Vous avez tant réclamé ici. Bo réclamer bo leli leli. Oyo bata Marlin Kasanga. Boluki luki nga mingi nayoki. Botuni tuni tuni nga pe mingi. Enfin na ko mi dévoiler parce que oui, je suis la HK. Eh. Ya. Ngai moko Karine. Abange mwana kobima na une année. Alali alamuki a changer ne ba face. Ayi mpona boma na kaka soldat Olga zonga na enterré Olga zonga abima da bipolaire nani sesu bipolaire tasuka nga mona kate carrière nga mona ye obi Karine osali Olga mabe oye na Olga baninga ko savourer ka succès bu o retirer ce succès ngo non basala baninga pe bongo te yaya nene mabe te kaka bovanda mpe osalelaka biso bovanda mpe oliaka mpe mbongo moninga alambelaka mpe azalaka kibone asalelaka mpe kiboyi na ndako ata pense ata na basani asukolaka mpo na yo pense ata na biloko akota moninga akoti moto na talon na maquillage yemi bakotaka moto na maquillage moninga akotela yo moto na make up atie crayon lokwa Emily mama Emily eh yaya te pense à quelque chose moninga abwaka kabelo lokwa libanga mungwa ya lot eh likambo nini réseau ba message eza mpo makolo be cadeau réservé 10 mégas plus 10 SMS gratuit tapez entre 5h et 9h55. Ensuite choisissez une option 8, choisissez l'option 0 pour le voir. Ok, et pensez à tane eloko loko obota moninga succès bongo te, ça se fait pas. Non, Karine, ça se passe pas comme ça, c'est la méchanceté, sérieux. Moninga bali kokota kaka trop na succès kuna babenge bipolaire kuna babenge soki mpe nani koto apesa mbongo nani alobela ye mwasi oyo oyo bita maya fille aza poitrine bunene boye alobela ye kamba mo su sibiti bayo badi obota ye su succès yango obota ye su kombo yango. Non, bosala basala bongo te na baronne. Non, faut kotika moninga asavourer ebongo la police yango bosuka apo eh makambo ya la police yango bosuka ya niveau nini? Apa Arieta misila alonga Arieta bwala problème sérieux tokolosoka bato ya Arieta ti biso kala tona osela elonga Arieta topesa soko critique to baparamètre place toloba to parce que to azwi papa kote biso faut topesa badétail opo mwana aza mwana Evi, il faut t'expliquer po biso tomona papa Evi par rapport papa Evi par rapport namoneli pa Arieta, il faut napesa na décrire, c'est ça, j'ai bien dit, il faut la décrire parce que faut la décrire te et ça qui il faut la décrire, il faut, c'est obligation. Oh bamata eza obligation eyaka bongo ekenda bongo ekenda bongo ya wengeti ya wenge ekendaka bongo oyo Kisasa oyo Kisasa oyo Kisasa oyo esila jebaki kasi motrip awa kadedekela bachasse batondi na vérité officiel nabwaki parcha na mandefu boye oleka esika te awa ya wenge ekendaka bongo ya miziki aya YouTube bakopesa oka sentiment totale so tocréer lo likambo tolali tolamu tobiki te faut tolongo na actualité. Qu'est-ce qu'on va faire? Arita yaka bwaka maka elongi bwaka elongi bwakaka elongi ya pamba toyaka te faut bwakaka elongi moso bwaki ka elongi nano ya première épisode après deuxième épisode bazwa sikoyo obwakeli bango sikoyo. Yo kobwakela bango sikoyo suki kaka mpo bamoni wana chapeau, bamoni wana na chapeau. Soki soki tobwako sikoyo na suki, tobwaki sikoyo otelema. Eh, yaya na bango mo bato bakokotelo wana, bayebi ke yo koganye biso na shosho te. Yo na shosho koganye te. Ntango apesi yo monopole wana, oganye na shosho qui t'a donné, hein? Nani apesi yo monopole? Nani yango asala na YouTube moko ti libanda yekala YouTube aganye? Eleti oye na lopango na biso, obeta yango, obima, okende, okobima bongo te yaya. Obetaka ndeni na lopango na biso? Babaka mbwa kongo makasi liboso lopango na bango. Yo neti epa ya biso, obeta yango, obima, non, obima ya neti shosho ya epa ya biso na bato bakotelo wana, bayebi ke na shosho okoganye te, mpo tokoya tokosala solidarité moko, oganye te. Tosali tongaka tonu yo, tokiti yo carrière. Biso tokaka bongo na shosho, oyebi te awa esika oh toyaka bongo, tomonanaka te, me toyaka mpona toyelaka, tobi yo faut tosiso siso, faut tosiso gaz, yo faut sila gaz. Yala mwana ono fio babetaki mbate bakisi njoka kuna, ezalaki base to ezalaki elo ya solo nanga nayeba na position mpo ya njoka mpe moto babase. Shadrack akanga yo, explique nga na likambo yango, ezalaki base toyaki nango ya basolo mpo mpe soki mpe basolo soki njoka mpe manque ya respect na presse yango. En tout cas na bato bakende pa kisi njoka yango, nasanga makasi te. Tozonga, nazoloba boye nde mama na biso ateka biloko na ye, vendeuse na biso, abosani mosala, akomaka ne bonne quelque part, aya na shosho, oyeleki te. Karini, mama Chacha azwi biloko na nga, mama Fionfion na barespect ya bamama baninga bwana yango te. Oko boza bamal éduqué, boza problème éducation, boza baenfant de la rue. Bopesa biso tobotama na ndako na bato, biso tokola na ndako na yo, okola na ndako, otanga dans des bonnes écoles, okenda Poto, na moto akola na la zamba, na libanda, enfant de la rue, shege bwana, différence te. Bali faut kosala différence na waza mwana ndako, na waza mwana libanda. Et pourtant ko bana libanda kutu baza ku bien éduqué koleka bino bana ndako. Bino bana ndako bokoma baéducation moko pourri, bafoué, bidon. Quelle éducation, ça? C'est quel genre d'éducation? Non, il n'y a pas de sens. Oh, il faut dans la façon éducation, soi-disant éducation, yo oza bien éduqué, yo oza bien instruit dans le domaine éducation, bien instruit, bien éduqué yango oyo. Oh, sikoyo okasaki yo na shosho, okoganye yo na shosho, okoganye te. Mpo shosho toyebi, toala bamécanisme nyonso osalaka mpo tolongolo na scène pour ton information. Omoni yo komona na miniature eza su te, tokangi komona na totia komona na miniature te, esili lelo. Odetaka na lobi ti pas 6 heures, heure na Kisasa, heure tomi da 7 heures, tomi da 7 heures. Nga na oloba Dekra qui fait l'émission, c'est moi qui présente, c'est moi qui anime, c'est moi qui fais l'analyse. Ezomona analyse wana aza kobaluka boye. Analyse napesi telefone mokongo, na koloba napesi telefone mokongo, ezomona analyse wana seki nape natie na boye, nabwaki kaka litama na telefone. Tala kasa litama ti naosala émission, natie kaka litama, naobaluka boye, tie natiki da nini oyo polele. Ngana garçon ya olala ti nga na olala nanga boye. Yo na shosho ganye biso, yo ganye biso na shosho te, na shosho yo ala shosho na mboka YouTube na ye mo mundela bi. Non, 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 non. YouTube ya côté Afrique, principalement la RDC, non, non, non. Bayoutube wana, bayoutubese na bango, jamais. Et ici il faut poser question oyo bata ma coach wana o YouTube ha oyo bata baswahili kaka bwachini lekela ntangila nkwasa somba, ntangila nkwasa, ntangila nkwasa somba. Oh shosho, oyo shosho oyo terrain na biso yaya eleka te, oyebi awa. Olesa ndeni esa te. Oyebi ke awa mpe oleka te, awa mpo yo mobi ke awa mpo oganye te. Yo tobi tobimisola Arieta, soto soto e tobwakelo Arieta. Taka mwana mpe monoko moke ka lokwa Pape Vi, zolo mpe ka lokwa Pape Vi, miso ya bakarine, matoi ya bapape Vi, makolo ya bakarine. Karine ozobunda na Pape Vi nde na kashikashi boye ndeni. Namoni tata Faida akoka mpe na tata Faida. Namoni mpenza elongi ya tata Faida, namoni mpenza elongi ya tata Faida. Cette histoire me fait rire. Namoni oyo natolobi te, nakolamuka na brose mpo biso YouTube na bango na répété. Biso na YouTube toyaka boye, tokobrose te, tosokoli te. Mwasi asolali na mobali na ye kaka bongo. Biso na shosho toyaka bongo. Biso toyaka wana mandefu ebele, suki ebele, oyeka bongo. Biso yango toza so na ntanso koluka totiaka to te. Biso tokoya ta tokati suki te, toye nde na bono nalati culotte abima te. Naka na culotte de chambre, nanga na box yango ya moka, mais naza na shosho aya shosho. Sikoyo yoka so yo gagné so na oyo na mabele na biso, o mabele na biso oganye te. Ya baolia mbongo inutile, mbongo naki opesa so koma na bakabelo, so mpe na Angola, so mpe na Turquie, so mpe na Inde. Distraction. Oui, distraction, distraction purement. To ba français purement, mpo komona mpe navanda no na likambo wana sisa on abeta wana deux faces. Komona mpe Henrietta, komona mpe Henrietta nde babwaki na page, elakisi ke botuni tuni tuni ye mpe mingi ayoki, boluki luki luki mpe mingi ye ayoki. Nabi que ok, c'est bon, maintenant c'est le moment, je dois me faire voir. C'est le moment les gens me découvrent comment je suis. C'est le moment que les gens savoir que je suis de comme ça. C'est le moment, je dois apparaître, je dois faire la sortie médiatique. Karine, hey, Karine, Karine mabe, mponi kosala bato makambo basomo boye, kopesa kosala biso makambo babwale boye, kokata moninga succès oyo nde tokati mare succès. Mais c'est pas gentil, hein. Ah toi là, oh, c'est pas gentil. Karine, tu dois changer. Non, non, ma chérie, tu dois changer, il faut éviter ça, kobimisa moninga bipolaire boye. Isa bimi bipolaire, bozokozomisa bipolaire. Non, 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 non. Tu veux la photo? Voilà. Toconsommer Henrietta na page. Bisous, bye.